Bah bonjour, bah bonsoir, ça dépend heure à laquelle vous allez suivre la danoise. Bambote ebele bisika biso bizui bino nzamba lola ye bako pambola bino bandeko nanga bisika bizui bino boboto bondeko na bandeko ya biso église ya catholique bayenge na bundu ya Congo na église ya mpeve ya longo vraiment toke na lombangu ba salam aleikum ba salam na ba musulmans et puis ba bonsoir ba rebonsoir na toute tendance confondue Allez, vraiment ba shalom na ba homme de Dieu ba chantre de l'éternel oyo basalaki toyeba ba verset biblique bandeko na ngai tokokomante mingi te vraiment botala nanu ndenge nini ye oyo tozali kobenga papa oyo balobi ke aviole bana awa na France misu etelaki papa me kuna na, na pays na ye na mboka na ye oyo bandeko moto azalaka kaka l'aise na mboka na ye eh? botala kofi lokola kutu aza na ye na likambo te lokola kutu justice eza na nsima na ye te lokola kutu asali na ye eloko te azali na mabele oyo bazobenga nouvelle jérusalem nouvelle jérusalem na miniti oyo ezoyamba bato nyonso alors boprofite bandoki banganga kisi bamagicien bandumba ba basoloka botango yango oyo bokota na nouvelle jérusalem bokende konyata mabele ya nkamba parce ke kala te ekokoma kaka na baoyo ya bapeto nde bakokota kuna alors bandeko na nga sans tarder bolanda kofi na kati ya kamba eh, makolo ngulu vert vert abosani nde pembe kofi balataka vert blanc yaya vert vert twende Asta, Asta, faut batala ye. Faut pas oser. Kwata. Yoko ya kwata. Dobolo king. Quadra. Bonjour, Ramon Pao. Bosili kolanda Koffi na bokebi nyonso tu voilà ye wana na kati ya kamba mpo na nini Koffi aye na kati ya kamba bandeko na nga toyokaki bainvitaki ye eske ezalaki mpenza aya mbangu mbangu boye ezalaki aya mbangu mbangu boye oyo eza te alingi aya kopelisa moto eh? parce que boketshu na miniti oyo basi batie na kati ya motalaka batie bakoni bazoluka kaka basashe mpo na bapelisa batumba boketshu sikoyo ntango ye akei kuna eske ye akei kolongola boketshu na motalaka ou bien kofi akei nde kopesa nde almete oyo bakotumba boketshu eloko nini bino bowelelaka bandeko na ngai boketshu ye pe te mutu azwaka decision ke miziki ebeta na poto te soki boyebaka histoire oyo te fo bozongelaka histoire ezalaka boketshu te oyo azwaka decision ke miziki ebeta na poto te decision wana eutaka na UK ezali ba combattant oyo ya kala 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 ya UK nayebaka pe pai bakenda te bandeko na nga soki pe bazalaka na se ya sous marin baliaka na sese heure moko bakobima so mpe bakota na se ya mai kaka ndenge papa na biso mpe ya son ame abandaki koloba ke biso tokota na se ya mai bino mo boyebi papa wana asilaki kokufa soki mpe oyo ya biso bakota na sa mai baza kokende na sese mpona baoyo bakotaka na se ya mai bakendaka basese bazalaka baméchant ya kosakana te alors bandeko na nga euh, voilà quoi papa ngwanda eh, soki mpe ya biso bakota na sese toyebi te alors botala ndeko na biso ndenge awuti kuna makambo basololaki kuna bobanga te bakala te na oyela bino Eloko nini Kofi ake kosolola kuna? Eske akei kuna kotubela? Parce que ntango na ntango ezalaka na ngonga nango. Eske Kofi akei kotubela? Ah, soki akei kotubela ndenge kaka tomonaki oyo ya biso mpe akendeki kuna na Nkamba, oyo azalaka kobeta bato, eh? Edingwe moto na ngenge amela mai ya Nkamba, afukami fukami fukami. Lelo ekomi tour ya Kofi. Soki mpe akofukama, soki mpe akomela mai ya Nkamba, bavideo koya, tokoyeba eloko nini yakei kuna. Ntango moto ezopela ya Boketshu, balobi ke asili kofinga Nzambe, Nzambe oyo apesaka souffle, oyo apesaka bato souffle wana. Maloba na ngai te, maloba bino moko boyoki ya bango. Bato na bato bazalaka na Nzambe na bango. Ngai nakokondane bango te. Soki bango balobi Nzambe na bango azalaka kuna na Nkamba, ezali bango. Soki yo olobi Nzambe na yo azalaka na lola, ezali yo. Soki mpe olobi Nzambe na yo azalaka na poche, soki mpe olobi Nzambe na yo eza yo moko, eza kaka yo. Awa toza na ntango ya kojuge mutu te. Mokolo ya suka, ntango Nzambe akoya, biso topesaka kaka, biso tojugeaka te. Toyaka nde kosala baanalyse. Mais heure moko Congolais, analyse azomona yango lokola jugement. Jugement eza mokolo ya suka. Nzambe nde moto akoyeba kojuge. Na miniti oyo tosalaka analyse, Kofi na kati ya Kamba ake kosala nini? À vous de répondre. Nozala molai te mpona oyo eza kaka ya liboso tobwaki. Ntango tokoyeba, ntango réunion wana tokoyeba yango bien, tokoyela bino, tokoya kosala baanalyse. Aeske akei mpo nazalaki na rendez-vous, donc il fallait kakende sikoyo, ou bien akei parce que Boketshu ti batie ye kuna na motalaka, bazolukaka nani ya na almete, ye ndaki kopelisa? Eske akei nde kobimisa Boketshu, alongola ye na, bota, na motalaka? Alobi: "A, eza likambo na biso na biso bamusicien." Boketshu mpe azalaka ye musicien ya kala, tika nakende nabundela ye. Ou bien akei mpona babomba ye na bapuissance, na baprière, babomba ye mpona bamona ye te mokolo ya jugement, bamindele bamona ye te. Ehe, na ntango ya kala eza capable, eh? Okei mpenza boye, Kofi mpenza ake kosamba boye, bamindele ba balobi: "Non, non, non, tu as rien fait, hein? Tu as rien fait." Kofi ake korecourir, eh? Na terre ya Kamba, alingaki emelama ya Kamba mpona bamona ye te. Kofi, tubela kaka, senga bana basi wana pardon. Pardon, c'est une force qui libère. Lobaka na mokili: "Nazalaka ignorant, na bandeki kosala yango, na bandeki kozwa bino lokola bapropriété privé na nga, lokola basi na nga." Yo moko mpo olobi, olobi ke si c'était possible. Wana liloba Kofi, nabosana yango te. Nayaka mwana moke, me nakangaka yango, natiko, nalobi: "Eh, makambo nini papa azoloba?" Abi si c'était possible ke nga nabima na basi nyonso ya monde, nalingai nasala yango. Oyebi ke natiaka monoko, nabi: "Eh, papa oyo e basi nyonso mokili." Nazalaka mwana moke, liloba wana etikala nga na motu. Donc Kofi aza motu moko alingaka basi, eh, donc eh, soki nde obalaki no bango nyonso tu, Kofi ke ah, Kofi abala na ye 20 filles, to ngai tondima. Me nde kozwa bango na makasi, na baforce, na banyanya, na batechnique wana osalaka, ebimaki, donc esopi yo. Voilà, à bon entendeur, salut. Bopartage image, vraiment bopartage, botala kaka elateli ya Kofi. Est-ce elamba wana asombi yango na Nkamba, bapesi ye? Est-ce eza elamba ya bato ya Nkamba? Est-ce eza elamba asombaki yango deya na awawa na France, alobi ka okende kolata yango kuna na bachaussette? En tout cas, bandeko na nga, Kofi alati vert vert, makolo ngulu, aniati yango na terre promise. Aboyi kozala lokola ya Chichi. Ya Chichi alobaki: "Ee, eh, nga na okende na basapatu, eh, na okende na basapatu na ngai." Ya Chichi aboyaki nde koniata mabele Nkamba, aboyaki na ye contact wana. Alobaki ntango mosusu kosala ye tremblement de la terre, eya kokitisa ye bapoids. Mpo na ye Chichi abatela bapoids na ye, eh, mpo na Kamba wana mpe moko oniata mpe boye papapapa pa bakilo mpe kiti. Echita bien, naboyi nakita e, naboyi nakonda e, naboyi nakonda e. He, achicha latela bango sapatu. Eh, voilà quoi. Bon, à bon entendeur, salut. Beau partager, beau partager, beau partager, beau partager. On est là ensemble avec vous. Je vous love. Nazozela ba commentaire na bino. Bo bakisa pilipili, bo bakisa mungwa et ça la tokos. À bon entendeur, salut la Danoise. Coucou, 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 fini la solitude. Solitude esili na kati ya ba diaspora. Site eza bese moko, live together, live together original ya la Danoise. Ye wana liboso na bino, bandeko na ngai, solitude esili, boya ebele, tozali na site de rencontre oyo ezali très sérieux mpo na ba relation moko très sérieuse. Alors bandeko na nga, yo moto ozoluka mwasi, yo moto ozoluka mobali, n'hésitez pas, boya ebele. Ezali na âge limite te, à partir déjà ya 19 ans ti likolo. Bandeko na nga, soki ozo se sentir seul, oluka mobali na église, oluka mobali na bafete, oluka mobali na mosala, ozwa te, bandeko na nga, awa okozwa. Oluka mwasi, ozwa te, awa okozwa. Bandeko na nga, boya ebele, boya ebele, bocontacte la Danoise.